Monanga innocent choix miya lolo Christophe. Soki olinga kangai, soki pe olinga nonga ite. Kotaka na YouTube beta ya lolo choix mi TV. Ya lolo choix mi TV. Cliquez na s'abonner. Pardon. O s'abonner na ya lolo choix mi TV. Et o salanga bien. Et o salanga lengi. O sali sangai. Ya lolo choix mi TV. Na lingi na mona bino ebele ebele ebele. Wana posa otala théâtre. Olingo yeba actualité ya mboka. Wana posa oyeba makamba musique kota na ya lolo choix mi TV. Peuple congolais, ba congolais partout dans le monde, bisonyo so to s'abonner massivement na ya lolo choix TV. Ya lolo choix mi TV, ba télé réalité, ba émission ba théâtre, ba gag, nyonso etali comédie à RDC, s'abonner massivement na ya lolo choix TV. Ya lolo choix TV, mon pepa sika. Ya lolo choix TV, check. C'est pas pareil. Ok, s'abonnez-vous massivement à la chaîne. Oh, il y a Lolo Swami. Il y a Lolo Swami na biso moko. S'abonnez-vous massivement à la bien. Vous verrez vos comédiens que vous préférez dans la vie des natures. Donc, s'abonnez, c'est bon. La mokilio so moutubo yoke langa ite. Fou yoke langa. Pour la petit frère Jésus-Christ. L'homme qui n'a pas de microbes. L'homme qui n'a pas de péché, mais bon, c'est la ligne. Vous abonnez Mbalamoko, soit Mia Lolo TV. Abonnez-vous massivement à soit Mia Lolo TV. Vous abonnez massivement à Mia Lolo Swami TV. Ya lolo swami TV nde makambo nde masolo ya kitoko nde ba emission nde ba théâtre ya kitoko bo s'abonner massivement bisou na bino nyonso eloko kaka moko nazo senga bino eloko moko to s'abonner na ya lolo swami TV esa chaîne oyo Ezo l'exabiso, ba théâtre ya kala. O s'abonner massivement na chaîne na biso ya kitoko, ya Lolo Swami TV. Boyebi ya Lolo Swami TV, boyebi ndenga komaka. Boyeba filme na ye, boyebi chaîne na ndenge zalaka. Apesa ka makambo. Bo s'abonner massivement na ya Lolo TV. Ya Lolo na biso ya Lolo na biso moko Bo s'abonner bokoto. Abonnez-vous massivement chez Ya Lolo Swami TV. Abonnez-vous massivement chez Ya Lolo Swami TV. S'abonner, c'est bon. TV n'est ma gamme, Ya Lolo Swami TV. Ya Lolo Swami TV. Ya Lolo Swami TV. Ya Lolo Swami TV. Babi, babi ya lolo swam TV nde makambu. Baba ki yenda kufungula chaîne te, siya. Babi ya lolo swam TV nde makambu. Babi ba fan ya Arlette. Buninganga mingi. Arlette ya yeli susu awa. A yeli susu na ya lolo swam TV bo s'abonner vraiment ba film a kitoko ba gaga kitoko makambo kitoko obino bo lingaka bo kutango awo na ya lolo swam TV onde TV ba lu film a lengi ba gagi ya gu ba film a sukal o ko zongi sabino donc o epe sabino plaisir bo s'abonner massivement na ya lolo swam TV ya ngone makambo ya lolo swam TV. Donc il y aura tout là-bas, il y aura plein de choses. Donc vous s'abonner massivement. Bah on est sur Balingaka Naomi lo quoi. Je vous invite tous à s'abonner sur Ya Lolo Swami TV. Bah ça là bah site bah quoi ça vient. Bah garçon swag baye. Ah ouais ça les comme expression corporelle, faciale, diction, Hollywood ya Congo. Na ya lolo swami TV. Ya lolo, umela. Ya lolo, umela vana na kiti na yo kwa, vana na kiti ya mbende na yo. Awa toko lata bilamba. Awa toko jouer. Nenye nan ba jouate. Ya lolo, Jilo César, capitaine de l'équipe. Acteur principal na ye.
Naye ya lolo naye. Bana poto. Rendez-vous ezao. Premier film et tina dernier film à filmer au moment la featuring. Ne vous abonnez à Yalolo Swami TV. Quand on parle de Yalolo Swami TV, c'est que les condina bango. Nous avons la ma kambouana. Yalolo, blague que Yalolo Swami TV. Mon abadimation va filmer. Pour vivre ma dimension, ma scénario. S'abonnez-vous à Yalolo Swami TV. Yalolo Swami TV, ma kambou. Chers amis internautes, merci beaucoup pour ça ébélé partout dans le monde de Bozo Landabiso. Je dis bonjour, bonsoir. Abonnez-vous massivement à Yalolo Swami TV. Yalolo Swami, mon ami, maman Émilie Osomba. Je te salue, maman Émilie Osomba, Wapesikozo Landabiso, na Savini le temple, na France. Maman Émilie Osomba, ba gros bisous à toi. Madame, maman Arlette Swami, madame Arlette Swami. Et si vous avez besoin de Paris, merci maman Arlette Swami, ma gros bisous à toi. Nazolo baboye. Tozali awa na commune ya Kinshasa et sika oyotoye ko rendre visite pa ya président Mbalio na compte ya Yalolo Swami TV. Abonnez-vous massivement ba to yoso balinga kanga fani sosa. Abonnez-vous massivement na Yalolo Swami TV. Pesa makambo zo makambo awa nde tolobi tozo pesa makambo. Na Yalolo Swami TV. Ngai fani sosa na lobaka boye. Pour l'amour du Congo, na kiti awa et pa ya maman Mbalio Sombo pour na sola emukie na yeba par rapport ya parcours na ye nini ezoleka na yeba asala théâtre pourquoi nini tinda ya sala théâtre donc on est ensemble. Abonnez-vous massivement na Yalolo Swami TV. Maman Émilie Osomba na le temple na save na savini na savini ba gros bisous à toi donc nga na zokota na kati fani so sa lumière na loba boye akoti sanga ina famille ya bonzambe kolo Yesu. Natali Mopandi, Natali Mopandi, na se masumo. Natala likolo esika lobiko ekouta. Okoti sangai na famille ya Bonzambe na lobali susu nini. Merci beaucoup na pesio ya Lolo Swami TV kolo Yesu o sala na ngolo lenge yo lingi a suivre na kota na kati. Merci beaucoup cher ami internaute kakande na FC Kibino. Surprise pas maman Mbalio Sombo. Bonjour maman. Bonjour Fanny. Merci cher ami au binomo boye binino na lobaki maman Mbalio so na yele le susu awa c'est pas ma toute première fois na ya ils a déjà le comme le roi habitude. Merci d'abord pour na tanayo au pesinga parce que c'est pas donné à tout le monde ko kota kananda ka mutu bwemba moko au bandio so la na ye so na ye awa na ye pour na tunayo ba fan na yo bazan pour sa ba ye ba carrière na yo au bandaki yango ndenge nini. Ozaki guya osala théâtre ndenge nini ovanda kana nda kusibima yimo byosa théâtre to ozaki pe na mutu moza iko mona za iko sala asepelaka asepelisaka yo pardon nde osepelaki osala théâtre na Sifani na liboso na na kumisika kanzambe yo ya pesa kabiso pema oya la musibiso lelo po bakei lelo bato leki bango pena lelo kote nzamba zwa lokumu na pesina no ba bonjour ba bonne soirée na ba, na na monde atie mobimba ba zali kotala mama Mbalio Sombo lelo o ya se pesa kabino ye yo ba dinga ka ya Freddy ya Ngablo nini na saluer ba fanatique na nga partout dans le monde se ka bozali nzambe ya pambola bino ba kisela bino. Alors merci Fanny Sosa balobi mikolo na zo benga ye leader ya ba ya ya ba présentatrice yende leader na bino leader ya Fanny Sosa oyo pina donc oyo mama Mbaloko akoti saka iti na chambre na ye est-ce que yo so akota na chambre na ngai ouais on a parole icône icône ya théâtre donc déjà lobby donc zo ngo bongo leader na bino ye yo leader na bino ye wana bo eza na ngo problème te moko musu pe na yo ko comme leader mais pour le moment eza na no Fanny Sosa. Merci. Nabani musa nanga de rote banda bomwana nzambe motapesa ka moto moto na moto dona ye nazaki mayele mingi na classe na boye bikaka mukira ngo nge tambola kana Kongo yango lero wani ya Zaire na papa na biso baba nagi kosala ba musala ya mamalunga oyo bakosala me mbongo ya kotangisa penda tina koma kina ba niveau wana papa ko kagrisu sude na mona kipona za kuluna te. Nzambe apesaki ngai mwa makila wana ya nzoto ya komedi nde na yeko bana musala na ngai na nzoto wela wela
nzoto wela wela ya pesa makibongo zaki idolozi ya papa père Buffalo pe ya son âme wa zaki sango kire ya Saint Pierre na biso yene muta pesa ki kolokota ka tango wana père Buffalo wana sala musala munene pe ya son âme kaka tango wana fani bino na bobota mite e kafela soko bakangi bana bake kotika bango ne kafela bato babana ka kwanisa e kafela wana ila isoko bakemi bana nde bake koboma bato te nzoka bakaina bino na zama musika na kati ya ibale pona bana kisabino misala ba misuzu bayo kuri basara patie ba misuzu mokolo bayaka isoko feti mo mara kabare di oto wana nde biso tozo tara mais ce na comédie na mona ki oyo baba na iko se pensanga za ki trio da soufa Oizaki a commandé danga souplesse na murumba na bandaki kotala bango na bandaki kotala bango menga na zosala comédie na ngana école na école na yala ki moto oyo oya sekisa kana école na dusa biso to zaba na Saint-André biso to zaba na catholique to tangi na école ya basango tango to futa to do tanga classe mais na yebite soko na futa ka Minerva bon nanu na mone sika ba benga ninga na Minerva te na yango na todolo ba na yeba kate soko to futa ka yango alors tango na iko sepela l'air trio da sufa ba iko kenda nde sango Buffalo ya kina posa ya kozwa so bantu misa to po ba remplacer ba trio da sufa na mjo to wela wela tango ba da sufa ba kai afrain nini Côte d'Ivoire montabe maki bangweza ki president na biso nyoka longo na pesi yembo te president na biso soko da ya sika nyoka longo vie josar vie vimba vimba amemi za iko na ba mon voyage na Côte d'Ivoire na trio da soufa trio da soufa tango ba comme na Côte d'Ivoire bango ba kanisi ba comme na poto ba mona ki ba mwinde bebe ba kimi na Côte d'Ivoire tango bango ba kimi na Côte d'Ivoire bango ba kanisi Paris njoke za ki Côte d'Ivoire oyo ba bengi yango Abidjan bango ba tikali na bango kuna bambura na bambura ta nenge nde nenge komanda ayeko kufa kuna biso sikoyo ba jolu ka 3 bato misato oyo ba ko remplacer alors lero wana fani lero yango na mona kana lobaka bato ya teatro ya lero ba yebi na bango ya kote vraiment ba yebi te bongo ba pesa ba yebi ba otuni bango est ce que tuni bango otuni bango tina ya teatro nini ba ba moko ko jongi solo tina na ngwa te po ba yebi na bango lika mo ba yete bana basi ba yeko luka mibali mibali ba yeko luka basi ah bon ah mais oui bongo na zo kosa c'est grave tes a gravité dans la ngo pete to continue comment na ngo moto ka ka yebi siko yo carrière pour na iko grand frère na nga dida mari bo pe a son âme tango wana basali wa perete moi si moko mibali misato Fani o yebi makamo nga na obeta te. Oui, mama na nga yebi parce que très bien. O wana ya bizo mama bino za ba mama na bizo. Ba kamari na bizo kukure lombeti. Na pesi embote se kazari. Wana ba kugwe. Mama chérie, mama sele wana... fo mama sele itaka. Nga na binga kaye ma très très chère chérie. Na pesi embote se kazari. Lero wana soko O tie moi c'est dit yo memi na kabereli yo tote moi tu wana ko linga yote mboa na yebisi yo wana wana za biloko ya sika na meka yango kaka na mission na yo babi elo ka boninga za ya yote mboa Ela ya koyina. Non, to ke na. To ke. Ete ode za lokwa za ba pratique. Bamoni artiste aza kanangu na makila. Bamoni mwana mwasi musubo ko iko swana robi oyomba na naye. Otali eka ko robi mbwa. Nge ko swa yo. Pozo ko mambwate. Wana ba jodi yo. Mbwa. Ma voilà. Allons-y. Alors merci. Moi, je suis un président de la Forever Bibicha dans le cadre de Paris, plus précisément dans Mons, dans France, président Prosper Bokango, je suis un président de la Bibicha, fondé, Kabandani dans Paris, je suis un grand nom, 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 leader. Il y a ma présentatrice, je reçois tout. Nicolo, Mboa. Je reçois Mboa. Mboa. Oui, il y a un peu là. Je ne peux pas. C'est la moto. Et, oui, il y a un peu de soutien.
Mardi,
En attendant, maintenant, bah, ina, bah, bah, vana, bah, de, bah, joaki, biso, bah, combo, bah, tara, bah, oui, bah, sali. Ndesika mona ki bayiko jo biso misato to ko ngai ngaje dana mangwa. Wow. Sika to kutana ki mara moko to che trio mangama. Mangbau ngaje dia bali osopo. Tango bimi wana bobandi ko evoluer après. Tango suko to komi na si na minjo to wera wera wana suka na si. Kosa to bimi siko to sali opereti e koye bana. Siko ngana jaki ka mobali. Siko le to ke premier voyage. Toke Lubumbashi, toke ndeko jouwe na stadi ya Kenya, batoto wa Katanga. Jambo. Jambo, jambo, jambo. Jambo, bana kawa, webana ya watashi. Yesika pena ye moko grand prêtre, ala kachocho mandiki grand prêtre. Mama mbalo ye yote, Fatou Keita, nakati ya Lushi. Dawe na pesi mino mbote bantu ya Lubumbashi, nyoso mbote na bino, zame apa mora bino, dede mo pasa mon de pasi. Mon depite. Alors, siko yo, Yaya, si c'est qu'on s'en a témoin, nous sommes tous là, faites yon surtout mon bout à Kosara, au Badolite, au Côte d'Ivoire, au Wapi, au Toto Kenavion Moko. On a vu, on a commun à moi qui vit de l'Isala. Toto Matanavio, Kakabuza, ne mona kaka, Yabomoana, Nazana, ba 20 ans, 21 ans, nous en a nos gènes, les succès banillo. Oh, le Bantu Barobaka, Nazana, succès, nous n'avons pas de succès. Merci beaucoup maman Balio azolo ba awande sous sol oui ko la poto ba wela ba yeba yote. Kin, les boules à métro, et si Kao Makamboza 24 communes, c'est trop. Oye, banadonk ma belle à banca. Maman Balotelin, toye, ba père des enfants, père de combien d'enfants? Maman Balosa mariée, maman Balio, au botina Ajinini, au balina Ajin. Bah, on a bali, kobala, ba Asia. Wana tout on a tina Makamoate, madame Nangana Djouin à 16 ans, na banine Boumana, Mejon Golambe, na kanisi. Moi si à Bama ça n'engagne pas ça. Baninga n'engage pas surtout bah José Mondango, bah petit n'engage pas Six Sisaka, Antoine Mukuna, bah Yebi Mère na Bango, Yewana Mizengolambe, Maman Munganga, à ça parler, à ça là qui na butoua, y a mon moni était à ça il na butoua là ça s'est reposé. Quand n'engage ça na mikirit, quand n'engage ya rakayango wana, Maman Lani donc il nous a qu'il a 16 ans, tout ça bah na 6. To balaninga na ina na wana na kumi na ashirini na kumi na karani na ba 47 ans ndenga na yote sala mariage donc ils ont préparé qui pour mariage ils te babala kapo na sentimenter soko mona ba misusu ba yakaluko ambango lokwa vio omona ba kaka ba akangi lopango lelo lobi asarini no lobi okuna ba sai mariage après si ma ba kabani na bango mboa. Merci beaucoup à toi Tania Odia, merci à toi ba gros bisous ma chérie. Na pesi mbote na famille matena, mifi makengo madame. Donc je vous salue maman Balio. Toli to yeba. Est-ce que depuis Obanda musano ya théâtre ba difficulté nini oyokuta nango? Ba difficulté c'est bere pesa nango kaka. Eza nango kaka boy bika ka biso ba comédien wana Congo bon. Ils ont net, ils ont bon. Toi, na comme on a besoin de bien, on a besoin de toi théâtre. Difficulté, bon, difficulté zanit. Tout ça n'a pas de machine, y a qu'on est né. C'est comme maman balosombo. C'est comme il faut na fêter. Na cause la, na rokene na sali nini. Na cause si 40 ans y a musara. Est-ce que bazo reconnaître artiste na bango? Basali nini? Pour nanga 40 ans nanga y. Naza ya kolela lela ifonga moko na baninga nanga to prepare ponga na sala eloko na sala pona mboka na ngai 40 na sekisi mboka na biso na tamboli partout pona mboka na biso drapeau artiste confirmé 40 nazolo badazo lela journaliste na sala yeko tuna ngama moko kisi 40 nini. Honneur ni niveau sali. Ça fait mal comme on a ba artiste na biso ya mboka bazo lelaka boy pour na ba carrière na bango. Maman Balio depuis au bandi carrière na yo au 40 ans.
wana na groupe na yomoko to ozo calculer na ba groupe ya batunyo so déjà groupe na yomoko sali 40 ans to yomoko oza na 40 ans de carrière 40 ans de carrière na tiango pe na 40 ans de carrière pour 20 ans donc na ko sali 5 ans na minzo to wela wela pourtant to sali 5 ans na biso succès de qui ba vie na ba komo ke na biso jalousie biso misa to longwe na biso to ko sala choc minzo to. Est-ce que vous comprenez? Tu as dit que Minzo, ton abisso, c'est qu'on a sali 15 ans à Minzo. Quand tu as dit que Minzo, tu as dit que Minzo, 15 ans. Biso Misato. Donc, il y a un moyen de calculer. 5 ans à Minzo, 15 ans, 20 ans, groupe la main, mais sali 20 ans. Ok. Donc, sali, tu as dit 40 ans à carrière. Il y a un moyen de calculer 40 ans. C'est quoi un artiste? Comme on a gagné. Ngai artiste monene amboko ba benga comme nanga na michenga moko yele mbwa. Merci beaucoup cher ami internaute nazo pesa mbote na ngai na Thierry Lucas ya moto ya volcan mais c'est Thierry Lucas Fanny so salobi hein ba gros bisou na yo na pesa mbote na les bourgeois de Paris les bourgeois ngana yo malembe malembe ti na suka mbote na ngai nazo pesa na batu nyoso tu balinga kanga ni shibayana na kati ya Turki, ba gros bisous à toi. Yves Nguizani, na Turki na pesu yombote ebele. Maman Balio Sombo, et ça la kandenge nini, ko vanda wiko yokake, mouninga moko, bozaki usane moussala, a kite. Nazolo bela, grand yaya mangwao. Et ça la ki yondenge nini, tango yokakike, azali susute. Pea son ami Jacques, nga bene mangwao te Jacques, sa mon ami, on a qui ne connaît pas bon dans la salle yo on a ni gabina batuna ngote po na ko ka ngote on a kamad na ngai ne connaît ngai dans la salle kaka o ninga ya ko kaji ko sala bon a dit on a master na na bin Jacques ya na bin nga bonga na bin nga ko mona nga mboka on a to komaka ba artiste te me ba Jacques. Merci, allez-y comprendre, il est émotionné maman Balio Sombo et ça lié vraiment bien tes questions yango nga na s'excuser parce que na iba été que ko sala o et ko memo na niveau oyo maman Balio et ça la ka yo ndenge nini tango zo mona batu bazo sala ki Balio Sombo. Est-ce que batu wana basali la kimba le sombo bozakana bango a bon terme ba respectaka yo lokola ikone mukolo likambo ponga na benga ko mukolo likambo bazalate et ce qui peut ozate bozalate ba bonga na ninge ya ninge ya kibo moto na chepelaka parce que baba makalibaka kana manga ya kotela balanda ka pe loko kaka oli simbi ba se pele partout en Afrique na kena Angola na kuti ba mjenga mbalo somo ba yinga en hotel otamba ro somo na biso ya Angola na kena na Côte d'Ivoire na moni mbalo somo na tele mi atali na bime su grand ke na kotaka kutu Congo te nyoso mbalo somo yali partout dans le Lubumbashi mbalo somba yali na goma mbalo somba yali na talima ya mise kitinga iso to saba millionnaire di nini naza partout donc komo wana ekotika la kalibela na libela balanda kangai oui pon na na bimise mene okita na rubina yo nga naza marque depose donc monto ya sala marque na ye banto bazo landaka bano oui mais landa yango na ndenge ya malamu. Et comme on a dit qu'il m'a dit un peu, tout ce qu'on a dit, Monsieur, baza ebere na sipiraka nenge balana nanga na lenda na lela ki kambo ale ki nanga moko abimi pe ya sala ka ki pede nada na nalanda ki na emission na ya lobi batunie bino nyo so tu boye bi ke boye babi papa ko si sa note biso nyo so tu na ba ki pede na ba nani to anaka moto moko abimi sala se mambali na tali nga bia mwana male mwana mayele ya lobi ya solo abi o to die mbala biso nyo so
Nengo ya koma kananga na ukoka nanga usala ngute. Nengo ya zala kwa na na ba o inspiration. Ngana usala tenga na kena nzela o. Metodaka na ideology na ye. Po yene mutasala kaya ngudo sisa. Vraiment. Alors, bah, respecte ta yonde nada, oui. Azo respecte yo wana. Mais ngana za lakana, ngana za papa na bango, na za mama na bango, yaya na bango, let na mkamaradi na bango, na liyaka na bango, esika moko, ngana za kapo mema motote. Oko ngana na wapi ngai, na finga haranga motote. Na finga kamo konjite, na ye ngana tosa kaka anzambi, na bakonji ase, na mibeko ya mboka, esili, oyo niyo sotu. Na ngana towele ngana wani fani ngana jopila towele loko nini to, mbua doko wele loko nini ngana kwa wele loko wele loko nini loko narubia loko ya muninga ezape ya yote chiko ngana yo toko wele la nini mbua. Chers amis, abonnez-vous massivement, réabonnez-vous encore, faire abonner les autres na chaîne Nabiso Oyobozolanda parce que makambu ya boye bozongo kaka et pa na ngafani sosa. O koti penya na tongo boyo yo lamsa. O lamsa ikona théâtre. O bi papa lamuka to samsa la pa lamuki. Foza kanga ya mwana na ibite mamba le sombo. Lelo soki to lobi to vanda boyo to baba souvenir ki to kozwa na théâtre o tengre bisoni. Souvenir ya liboso na koza rengrate, souvenir tango ya tango to zaka liboso to bani bo mwana, ba souvenir za ke bere ba voyage bere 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 ko tambola pasi na sikse ya munene, o ya zaki mayele za na mwisikana ya kuvanda, o pia zaki mayele te o yebi ninge zo tambola, ba souvenir ya ke bere, me na ndenge ya ndenge penda artiste penda ba batela kabiso ah non. Jamais. Alors, souvenir mosusu ya malamu yali ndenge première dame mama Olive Lembe apesa ngai camion ngai menga ngana mayele ngai nazongisi na Jessica na yosombisika ngai kolala yango napesa kai merci nzambe azongiselai donc c'est ça na cause na ingrante banini pour la batu o bazwa mbongo et pas maman Olive kasi balinga kateke ba diaspora ndeto lo batu bazana poto ba banga kake kolobata ke nazwa kakuna. Parce que yoza yomo kondimi lelo na internet ke na zombo pa maman Olive pe pe si merci parce que yango esunga yo mais fani eza musala na ngai ngana sala ka musala na nga nga soka babengi nga yako sala musala na ke ko sala musala na ngai siri nga za politicien non nga za artiste comédien na chepeli saka mukiri soka babengi nga yaka ko sala musala na ye musala na nga soka siri siri nga na zongi na nkwe na ngai mais o ya kabeli yo lobana ye merci. Kosa lengrate wato uwangani mukile mona kite bango moko zolo ba wana banini ba yaka ibiria bazwaka te bazwaka so ba uwangani ba uwangani tadi bango bo na za kuna kuna tiwa maso de to meta maso na bisa musa na biso eh wana tengana pesa ika merci na saka musara nga ka apon asepita kina musara nga ka beli ngai eh c'est ça yango wana. Merci beaucoup donc à Zakler à Pesikara merci. Merci aussi na batu nyoso to balinga ka biso abonnez-vous massivement na chaîne na biso. Maman Mbalusombo batu ba monyo de jour latibwe. Ba sentir que eza maman Mbalusombo. Donc imbwa wana penda to sentir on ilo mwasika o yo mo bombeli bana kin o bombeli monde entier parce que ah toza partout dans le monde. Ba to yo ba yebi o te penda ba sentir que maman Mbalu na ba sirse no nyoso parce que soki na awa ba bi ke kul ke biso ikone. Il y a théâtre, mais il y a baraté. Maman Mbalu Sombo, il y a colo makasse. Sur ce type, il y a un niveau, donc il y a un théâtre. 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 Na peda kuna nina beta mwa editoru yu na pesi pe na mbote mingi pi bon anniversaire na mwana Dieu merci mbokani trote triple bas soulier d'or Dieu merci mbokani ya mama Marlene Tessa na pesi yu ba mbote siko zali kuna musala malamu epi na pesi mbote na zadi yu kazadi esi kazali na Marok nza mapamula yu beta bari na ye mabe eloko nga na boindi ukata nzadi kukata nzadi te kukata te kukata te epi na pesi mbote na Dago Dembele esi kazali obeta bari na malamu coloupé coup de tête coloupé coup de tête coloupé tête coloupé tête yango wana mboa na donc yango wana na dédié yango na bantu misa to ne puis room matumbona moninga jogo foule jogo foule jogo foule petit frère penda ya ndaku jogo foule room matumbona moninga ya trésor chalino bazala kana jogo foule bonga
trésor Chalino, on appelle ça Bambote, et puis on appelle ça Bambote na César Loboko, et c'est Kabazali, le Kiyakiki na Sika, on appelle ça Bambote, et puis on appelle ça La Rose Mboyo, moi si à Mongo, Aleki Mukira, Nyokane Lengi, Oye Lengi, et bon, sans oublier na Canada, plus précisément, Wapi na Ottawa, on appelle ça Bambote na Mami Sanjola, moi si à Peme, à côté de sa Kangungi na Nakote, et quand on t'a, bon, on a besoin d'être non, quoi. Benoît Bamanga na kati ya Atlanta na Georgie, Isebe koti na kati ya Kisangani. Pwo! Benoît Bamanga ye. Ngoro joki sa ta. Ngoro ali na joki. Ngoro kata na. Ngoro wewe eh papa na joki. Ali kata ngoro. Ngoro joka. A joka. Ngoro ali la. Benoît moi na pesi mbote na toto monama aya elfimbaka na pesi bino mbote sika bozali bino nyoso fanili kama kukama mbona nanga mako ya mopali babengi komo na itoto internet moninga ya kajou de colonne kajou de colonne lek ya bato ya kati da rosa na kati ya brisere na bela na pesi mbote sans oublier Clarisse Bomboko famille royale Lili wabelo rango na pesi mbote la princesse mbote na bino yango wana en tout cas aweza ya ya ko fiet per basi boni basango ya shindo le gra mama mbali oyoyo te mbwa na lobina yo tonto internet apane pa na bango kure sali nini e katani fani kure katani abimi mbara mako akene kisoko na se ambeta ke de kodukera ko boye amoni mbeto evimi A kiti nase, a mwenye lukwe loko mwako lukwa bulu. A tse luboko o nini, a simi boye, a yuki lukwa makazi ya lwi o. Oye loko nini za nase au, mwana bangi, bato na libana nini, na mwani bombi. Bato, bombi, nase ya mbeto. Bombi ya mwaba, chukoyo, tata mwako zaki wana, a kiti nase tari, a mwani bombi ya mwako lukwa ilungi mwako ya moto ya mape, ilungi ya mape. Oye bie ilungi ya mape ya moto. Soko mwoto waze ilungi mape. Siko yu, isa ilu kula mbule, tobuki. Luki, tata wana pa bibi mpangu. Wah, eza ni mwoto, eza kake. Mwoto na mwoto wakene hata na boye. Eza sombo, eza nyamazamba. Nyamazamba kwa mikula nende nini. Mbuli. Bato balobite, te babengi bato akarche. Baina babiren. Babi soko iza mburi, soko iza mboloko, tozo boma lelo mboto, lelo akupao. Siko bata inasena molili, bati toji bata, bamole pune ilungi ya moto, ilungi mape pende finana. E finana ilungi mape, kwa hiko liate, ilungi wana panyo, kwa hiko liate. Siko bato mboni mbeto, bate ni misabu, tu blanga nani, ndoka yani mosi. Allez-y, comprends, c'est l'ambiance, maman Balio. Allez, gabo, marado. Tu vas vivre sa birène. Je suis un peu plus de temps.
Merci beaucoup maman Mejengola, mais mon thème ya maman ya papa Freddy Ngablo na lobango bongo donc merci à toi maman Balio. Lelo question ngeza boy lelo soki babi ba bandela mokili donc balongo biso nyonso maman Balio za pe souté mais bazongi si biso souto za na bon moyi ba bandeli ba sel mokili mususu olinga ka kozala comédien to okuboya kozala comédien ya mibale soki mwana na yo moko boti penza na propre son na yo alobi azala comédien okonseye yeni Chaka barobi ba bandela mokili bazongi singa li souto za comédien nga na ozala oui na ozala ka comédien mais na za ni sérieux. Pourquoi aux Nigériens? Pourquoi on a Tanda landa mboa. Mboa. Bon, voilà, et ça réponse à maman Balua. Lui a rondi ma azala comédien, mais azala Nigérien. Eh, azala azané Nigérien. Asa on a Nigeria. Tozanga maman Balua na kina. C'est parce que kuna ba kipa ba tout bien. Allez-y comprendre. Gouvernement bosala maramouya bien pour nos artistes na biso. Comédien pour nos artistes n'y ont surtout un beau cas honneur et où t'as qu'à quand on d'a pour nos mots côté les lots maman balolobi aux années étrangers donc ça l'inga passé les lots sont comme tu moi non mon corps à salle à théâtre au condimentaire au boy bon bah pour la cabane à mon salaté mon toya canadien et naïe n'a colline à couteau à bête à tabale à bête à tabale sur un zambé pour bisous de la qui n'a famille à balle. Mais nzambe alikisi moto na moto na ndenge na ye bon soko mwana poni mosala ba force kate bana otokobota ka ba force ka atanga yo papa dinga kina tanga ka mema moye za ki muke mais tatara ki kena totane loko te famille pauvre soko na robinal sala bobulu tokosuka wapi na kene na ngai loko nzamba pesa inga don mususu na za ki bale na théâtre ale nzambe nzamba meminga na nzela ya théâtre lero na zali ndenge na zali donc c'est ça merci maman Balio soki il faut gouvernement ça quelque chose pour na artiste comédien mais balobité maman Balio baba nono na maman Balio senga gouvernement ba sa elone gouvernement na biso oui na ebinenge pe makamizo tambola nzambe asunga bango na moni ba sa la biso mwa ba sale na biso ba spectacle ba boye ndeza laka pour les autres montre quoi biso quoi ba maman Balio so na sa le biso ba anniversaire minene nenge wana maman ba ko no na na maman Balio zo bi mana sen. Il faut que ça soit minene. Ça soit zate. Maman, je ne sais pas si je joue.
Ningi toyaki di boso tokende ko jouer na Palladium. Tokende ko jouer na Mamangebi. Mamangebi de deza isoko muke bato bakoda tala ningi to sala ke loko ya honorable nani. Honorable on ya biso asa isaki biso to sekawa. Na salu jana mongalie na mongalie mao. Eh na sala ya na sala na mongalie ma bwana to sala ki to seka. Na théâtre de Verdier. To sala ki wana metala lo moto de jours. Fomuna ke peuple na biso dingaka arme ngelingaka koseka eningaka mesoko batepe na ba norme ya kitoko. Merci na mokonza mboka ninga pesi idolozwa ne ba osaira biso basali ya koseka na ya to sepela na muziki na nini basali ya kitoko. En tout cas na j'ai aimé vraiment. Boyende yalaka. Boyende ezalaka. Po biso parti c'est toujours souffle. Soko tozo kendeka ka ah vraiment basse. Donc au rejouer wa na rejouer na bar. La barre moko boy na kini malebo maman ba losomba ko jouer na kini malebo ba yeko ta na kini malebo bar na ko jouer wapi biso le to bana ko sa ba spectacle dans ba Palladium na ba intercontinental bato ya Brazzaville ba zo katisa ke to ko jouer ko kabina ke to vande ni mbongo to soutu mukisi mbongo Palladium na 14h plein à craquer bato ba uti Brazzaville ba ye vendredi ba lali awa dimanche bakamati baye batali spectacle na bango lundi basali nini bazongi Brazzaville mboa. Merci beaucoup mboa mboande yango ezo renye mikolo babi eloko ya muntu eza ya yote kuboma na onjo tote eloko na yote eza ya yote kuboma penzo tote eloko pete mwasi pe ya muntu aza pe ya yote. Merci beaucoup à toi, Jessine Nanga Fumo. Nanga et Yann Nanga Fumo. Merci à toi. C'est bien mon Fanny Sosa, je suis là. Merci beaucoup, cher ami internaute. Tu comme vous êtes vraiment dans souka ya émission à Bisso Oyo. Il y a qui tout côté, la résidence ya Maman Mbalio Sombo. A Pessi Bisso Tanaye, on a la zone. Merci. Soki, émission Oyo et Salio Mabe. Naba Adir, on a Bisso, Naba Popo, on a Bisso. En tout cas, Nga et Fanny Sosa, on a s'excusé déjà. Place moko obeta libaku na émission oyo limbi sabiso toza batu mtasumu karateza kaka nzambe. Si beaucoup cher ami internaute, nous sommes arrivés à la fin de notre tranche d'émission hein ngala komi nga na suka awa isika tozali na ya lolo swami tv maman mbalio okukoloba nini na batu nyoso tubazula ndayo na ya lolo swami tv oloba na bafani na yo basabonner massivement na ya lolo swami tv et puis mot de la fin na yo na émission na biso. Ya lolo swami tv merci vraiment maman mbalo yo bino surtout ba fanatique ya chaîne na biso ya sika ya lolo swami tv grand frère propre yo yebi masolo hein malgré hein masolo na biso yo da box ngaite da box te yo box solo la ka hein ya lolo moi c'est na zui yorera na zui te solo la ka hein le vieux boxeur solo rate au zui mboa. Alors, bana poto bana partout dans le monde, balobi ma solo et pas ya lolo TV. Ya lolo swami TV. Ya lolo swami TV. Yoka yomako. Grand réalisateur à Kosakanate balobi. Ya lolo swami TV mo kolo ma solo ya ba télévision. Alors bolanda ba émission ya kitoko. Boko zwabiso ba mabal maman balosomoto anakati ba mama ki koso ba artiste ya théâtre ya kitoko ya malunga. Na ya lolo swami TV. Yangone makambo mboa. Ya lolo swami TV. Yangone ma solo ya likolo. Chobona yo. Mboa. Merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin na yebité mon réalisateur na côté Lema. Merci beaucoup, merci ba abonné nyo sotu ya lolo swami TV. Ah on a outil ko sola na maman Mbalio. Na sisi ko sola na ye ya ngwana na pimi na nga pona des annonces mission. Na so pesa mbote na ngai na ma mère triple. Hélène na sazini le temple na France. Na pesa mbote na ngai na bana nyo sotu ya sazini le temple lokola maman Émilie au Somo, notre avenir est en paix, la question merci. Merci beaucoup, la Chantal et Swami, Yaya Lolo Swami, mon Souka Yabaya Lolo Swami, Madame Chantal et Swami. Nous avons fait un beau Tenangaï, na Francis et Langa, Francis et Langa, Francis et Langa, Nene Makambu. Nene Makambu, la question merci beaucoup. La question merci, la bataille sur Benangaï Fanny Sosa. La prise de vie, nous avons un déconnant à Moubali. Mon réalisateur et caméraman de projet à l'Ingakanaïti et Batama Komonae, degré à Kosekonga, la Sikh.
yebite nazo pesa mbote na ngai na madame Arlette Swami mama Arlette Swami la pesi mbote la pesi kote na madame Chantal Swami Francis Elanga Francis Elanga pardon Francis Elanga ba gros bisou à toi la pesi mbote na batini so ba biso abonnez-vous massivement na Yalolo Swami TV Tokotala mupanzi kuna, totali mupanzi koto yo, totali na se ya mabele, masumu. Ah, masumu makasi ngayi na lo bakaboye. Akoti sangayi na familia bonzambe kolo Yesu, mwa si mbinga ke je suis. Na kesu yo shen kwa mbame, osala na mwole lenge yo yoyi. Na kusu dozi na kaki na mikona ngayi, ya mobali na kongo ya alinga kati bata wakumo na ye, que je dis merci à toi mon frère, la merci merci, la bonne soirée à tous, abonnez-vous massivement à Yalolo Swami TV. Merci beaucoup ma maman chérie, maman est, maman Céline Guédié, maman Oya Botangaï, maman Oumela, na kanta biteni ya nifoto tona sala ni kona maman, na kokata te kasi, na zolo bana nzambe apesa yo le susu vie ya mulai omuna nani oyo bota, mwa simbinga. Naloba kaboye na pesi sima na pesi makamu. Naloba kaboye talanga na sima mukongote. Nalobi talanga na sima mukongote. Ko talanga na sima mukongote po ekoye biso elokote. Makambu ezana elongi ya fani sosa ya ngoyo. Matyo izolo munoko esika na zoloba makambu nyoso eza awo. Soki yo olingi na yo makambu oyote. Sala oyo lingi kasi abonne kaka ne na chaîne bozwa ba info ya solo Fanny Sosa ata otsimoli mabanga na mabele otenga na se ata okangi penza bikuke nyoso tu lokola nzambe azaka ka nzambe akotika la kaka nzambe tane ngatika nzambe ngaye yo lumière lumière makasi monanga Innocent Swami ya lolo Christophe soki olinga kangai Soki pe olinga nonga ite kotaka na YouTube beta Yalolo Swami TV Yalolo Swami TV clique na s'abonner pardon o s'abonner na Yalolo Swami TV et o salanga bien et o salanga elengi o salisangai Yalolo Swami TV na lingina mona bino ebele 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 wana posa otala théâtre olingo yeba actualité ya mboka Wana posa oyeba makamba miziki kota na Yalolo Swami TV. Peuple congolais, ba congolais partout tout ça dans le monde, biso nyoso to s'abonner massivement na Yalolo Swami TV. Yalolo Swami TV, ba télé réalité, ba émission, ba théâtre, ba gag, nyoso etali comédie à RDC, s'abonner s'abonner massivement na Yalolo Swami TV. Yalolo Swami TV, mon pépa sika. Yalolo Swami TV, check. C'est pas pareil. Ok, s'abonnez-vous massivement à la chaîne. Oh, Yalolo Swami. Yalolo Swami, na biso moko. S'abonnez-vous massivement à la chaîne. Kitoko bagaga bien. Vous verrez vos comédiens que vous préférez dans la vie des natures. Donc, s'abonnez, c'est bon. La mokilio so moutoubo yoke la ngaïté. Pour un petit frère Jésus-Christ, l'homme qui n'a pas de microbes, l'homme qui n'a pas de péché, mais bon, c'est la ligne. Vous abonnez Mbalamoko, Swami Yalolo TV. Abonnez-vous massivement à Swami Yalolo TV. Vous abonnez massivement à Yalolo Swami TV. Yalolo Swami TV nde makambo nde masolo ya kitoko nde ba émission nde ba théâtre ya kitoko bo s'abonner massivement bisou na bino nyonso eloko kaka moko nazo senga bino eloko moko to s'abonner na Yalolo Swami TV eza chaîne oyo Ezo l'exabiso, ba théâtre ya kala. O s'abonner massivement na chaîne na biso ya kitoko, Yalolo Swami TV.
boyebi alolo swami TV boyebi ndenga komaka boyebi filme na ye boyebi chaîne na ndenge zalaka apesa kamakambu bo s'abonner massivement na ya lolo TV ya lolo na biso ya lolo na biso moko bo s'abonner bokoto abonnez-vous massivement chez ya lolo swami TV. Abonnez-vous massivement chez ya lolo swami TV. S'abonner c'est TV de ma kamou ya lolo swami TV. Et bien, nous, comme un niveau score à l'école, il y a le Swami TV. Parce qu'il y a beaucoup de téléspectateurs pour s'abonner. Babi, il y a le Swami TV de ma cambo. Babi, qui vient de refaire la chaîne, si, il y a le Swami TV de ma cambo. Babi, il y a le fan de Arlette. Il y a un ami. Arlette, il y a le soir. Il y a le Swami TV, vous s'abonnez vraiment, ba film a kitoko, ba gaga kitoko, ma kamba kitoko, bino bo lingaka. Beaucoup tango ao. Na ya lolo Swami TV, Onde TV, ba lube film a lengi, ba gagi ya gu, ba film a soukal, oye ko zongi sabino, donc oye pe sabino plaisir, vous s'abonnez massivement, na ya lolo Swami TV, ya ngone makam. Ya lolo Swami TV. Donc il y aura tout là-bas, il y aura plein de choses. Donc vous s'abonner massivement. Bah on est sur la Naomi Lo quoi. Je vous invite tous à s'abonner sur Ya Lolo Swami TV. Bah ça là bah site bah quoi ça vient. Bah garçon swag baillé. Ah ouais ça les comme expression corporelle, faciale, diction, Hollywood ya Congo. Na ya lolo Swami TV. Ya lolo, oumela. Ya lolo, oumela vanna na kiti na yo kwa, vanna na kiti ya mbende na yo. Awa toro lata bilamba. Awa toro joue. Nenye nan ba joue ate. Ya lolo, Julio César, capitaine de l'équipe. Acteur principal naye. Naye ya lolo, naye. Bana poto, rendez-vous ezao. Premier film, et tina dernier film à filmer au moment de la featuring. Ne vous abonnez à Yalolo Swami TV. Quand on parle de Yalolo Swami TV, c'est que les condina bango, nous t'abandonnons à ma cambouana. Yalolo, blague que Yalolo Swami TV, mon abadimation à filmer, pour vivre ma dimension à scénario. S'abonnez-vous à Yalolo Swami TV. Yalolo Swami TV, ma cambou. Il me bat, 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 il me